pour bien le faire. Cependant, en dépit de mes insuffisances... Oui, bonsoir à tous, bonsoir chers amis. Naïko ça la vidéo vite fait parce que tout ça moi un problème moko ya cagnotte na ya problème à cotisation pour na makambo ya matanga ya leader na biso papa Honoré Ngwanda biso ba résistant Thomasien na kimi ko benga na kombo ya VH. Mais c'est un père azali papa ya idéologie pe azali papa ya botiba na ebele à part famille biologique na ye na ba congolais oyo tozo bunda na bango na likambo itali mboka surtout occupation. Tout lança qui cagnotte wana ya day na biso toza nango ya mokonzi na biso monsieur Honoré Ngwanda uti kokufa ça fait maintenant une semaine parce qu'à kofa ki dimanche lelo toza dimanche ko kisi 7 jours. Toza ki initiative na bandeko oyo toza na bango na kati ba programme nyonso etali ba démarche makambo ebele à part famille biologique famille politique na ye oyo biso toza na kati à part ndenge papa Honoré azala ki kaka ya par côté azala ki ya ba résistant nyonso parce que etumba oyo biso ba congolais tozo sala lelo ye muta bandaki yango abandaki yango depuis 2001 biso tout au côté na kati to rejoindre ye to bandi na ye tina ndenga tiki biso donc to tikala ki fidèle na idéologie et surtout na constance na biso to tikala na résistance depuis to bandaki yango tisiko. Bon toujours se retrouver dans problème moko que comme culture na biso ba africain moto soki azali sous na bon moité to yebi yango bandaka la to sala quand même quelque chose to kotizaka pona likambo itali famille biologique na ipe likambo itali etonga to idéologie tozo bundela nango vie à vivre mingi libanda depuis départ à Mobutu depuis 97 azala ki sous na kati ya pouvoir te azala ki sous na kati ya ba institution te abima ki libanda ya mboka au moment que babomi le rang de Cyril Kabila monsieur Honoré Ngwanda bandi ko yebisa biso makambo abandaki na ba bouquin abandi ko sala ba audio ba cassette vidéo on a l'accès bino ngam na zala ngo presque babilo ko mingi to wanda ça na 2004 2006 2005 2006 2007 nga quand même na tikali mona ba trace mike par rapport na bande comme sous parce que nga na o garder ngo pona ndo za la mingi na babilo ko wana les lots se retrouver na problème ya cotisation depuis to check cagnotte lobby na Facebook tisiko yo toza na 1500 €. Ils ont sonné pour nous congolais. Bon, bande comme sous balobi ke bazo koka ko participer te pour naba tia moi quelque chose na bango na nzela ba internet. Bon, to tchepe bato baza na disposition ya ko joa ka bambongo na maboko. Na niveau ya Suisse tozo tia moto azali responsable kuna oyo bako ko pesa na maboko na ye eza maman na biso Venika, maman Véro, Venika Kelani yazaka na Suisse. Aza précisément na Lausanne. Bato yo ba yebiye oyo tozalaka na ye to bundaka na ye maman Venika aza na Lausanne na Suisse. Bato nyonso oyo bavandi na Suisse oyo bazotuna biso bazoluka ndenge ni bako kotia participation na bango pona matanga ya papa na biso Honoré Ngwanda. Nazo pesa numéro ya maman Venika Kelani parce que déjà to sololi chaque fois bozo mona nazo leka nazo koluba etant que individualité nazo koluba na lisanga. Donc ba résistant nyonso oyo bazali na o tozana bango tozo sana bango ba démarche pour na likambo liwe ko elibiso bango tout baza au courant. Na niveau ya Suisse to délégué maman na biso Venika Kelani Véro. Maman Venika Kelani batu nyonso ba yebie nazo pesa numéro na surtout na bandeko baza na Italie na bandeko baza na Suisse. Donc mutu oyo alinga contacter maman Véro, maman Venika Kelani na Suisse doit ko benga na 0041 77 96 37 739. Donc je répète encore, numéro Ngwezali 0041 77 96 37 739. Donc natanga ngo siko na français na biso ba belge pour bande komi ba comprendre ba 77 voilà. Donc Ngwezali 0041 77 96 37 739. Wana soko bengi okozwa directement maman Véro Kelani na bato baza na Suisse mobimba. Bato bani ba contribuer bon contacter maman la biso Venika Kelani azana Lausanne. Donc partout aux alliés na Suisse soko bengi numéro wana okozwaye ye muta ko orienter ndengi nini okosala pombongo et comme na maboko na ye. Donc nazo répéter encore le numéro na ye ezali 0041 77 96 37
739. Wana ezali numéro ya maman na biso Venika Kelani. Toza sikoyo na France. Bandeko ba yebi numéro ya CCDP o bazo contacter numéro ya CCDP et komi pe na WhatsApp. Donc boko komela pe biso na nzela WhatsApp message na me okoma. Pona bandeko baza na France bako contacter directement maman Mongala. Donc bato bani ba contacter maman Mongala pour na participation na ba cotisation ya disparition ya papa Honoré Ngwanda. Donc boko contacter maman Mongala na 07 66 66 85 89. Donc ils appellent na WhatsApp. Ce qu'on commet na WhatsApp pour répondre. Donc le numéro maman Mongala, je répète encore, ils allaient 0033 76 66 68 589. Donc je répète encore le numéro ya maman Mongala, ils allaient na longo préfixe ya France, na tiango normal, na tiango na 07 66 66 85 89. Donc ceux qui bobengi bozo mbala maman Mongala bo pesa contribution ya yebi ndenge nini ekokomela biso. Donc à part wana toujours continuer toujours koyipsa ba congolais via za société ça fait une semaine mais atikeli biso richesse oyo toko ko perdre en beauté za idéologie na système vandi na mboka na biso toujours bundisa ba congolais oyo bazali un peu embourbé ba congolais ba comme na désespoir beaucoup na désespoir té mais son Rwanda avant akufa akoma eko solo la biso na ba parabole vieux on dirait ayeba ki makambo je wela abandé ko yipsa so makambo ebele banda ko préparer biso moralement mais tant que ba être aimé to yeba gité langage ni via koma ginango via za isusute to vandi depuis 2004 tina ndenga tiki biso donc ba makambo ebele o ya ebisi biso parce que abandé ko préparer biso chaque fois ce ko zo solo la mission Ngwanda biso bato tondo solo na ye abandé ko lobalinga ba parabole Odon bokoli déjà makambo bozo comprendre ngo déjà au cas où ngala lelo nazate bo assumer responsabilité ya makambo oyo tozo sala et vie a pesi biso makambo belé oyo avant bande ko lobango te a expliquer biso ba réalité belé a préparer penza bato belé na lobité ke ngamoko odon mais parmi bande ko tondo sola naye o to bande ko zala naye vie bande ko préparer makambo belé ko yibisa biso ko expliquer biso ba réalité mosusu oyo avant bande ko lobelango biso te lelo aza souté combat la biso etikali Congo ezane na occupé Congo ezana ba problème moko très sérieux ba Rwanda basali tout ba tiamo na Tshisekedi po ba camoufler ba congolais que situation na bino ici aussi longtemps que malade à Congo ezali occupation biso na minuto yebi baliba mema isusu peuple congolais na lokuta ba élection baliba ba camoufler lisusu eloko wana ndenge ba mesana ko sala yango et surtout eloko nazo beta cité bandeko bo pesa confiance na basango wana ti basali bino ba aventure bon pas moi parce que ngana ba ke ba kosaka basali bino ba aventure ebele basango wana bango baza wana pona mbongo soki ba pesi bango mbongo ba changer discours en prévenir bon monaki na 2016 peuple azalaki très chaud abima na balabala po benga na Rwanda basango bakosi bino ke ba ke vacances na Italie depuis ba kendaki vacances tina ndenge bazonga ki ba changer discours bon monaki tango ba nomaki Chilombo mwana Tshisekedi na Rwanda le même basango wana baleki ba considérer Chilombo te ba bi ke pouvoir na eza yete ba che ko tia moto gagner kentel bona na kena hypothèse ya ba élection bino bato bondi marango un mois après bango moko basango ba reconnaître sous Chilombo. Donc, ba jeona ba bandi yango bandakala. Mboka moko te na se amoy oyo ba occuper yango militairement, politiquement, économiquement ba libérer yango na ba élection. Là, il faut oublier. Et dans un pays moko te na planète oyo ba occuper yango par la force et bino bokeyi na ba élection bo libérer mboka. Et ça la nulle part ailleurs. Mais na je comprends te comment ba congolais ba zo ba te ba ko sakabino. Na 2006 ba Rwanda ba organiser ba élection ba kosi ba congolais to kende biso to bandi ko yebisa bino ke élection za ya lokuta ba congolais ba bino il faut ka to kende bo kendaki ba élection bo yebi loko lekaki ba pesi Jean-Pierre Mbemba chèque à quelle ambassade ya Afrique du Sud avant dina et après il banda ko to ba Rwanda ba kangi ba meme na cour pénale internationale à sali 10 ans il fallait que ça la 20 ans mais ça la qui 10 ans il fallait que ça la 20 ans même 30 ans bo yebi wana to komi na 2011 tata ya Tshisekedi ya mwana Félix ayebi sibino ke non auti ko sona na ba décider ayebi sibino ke
dans tous les cas de figure Rwanda azokende. Et comme il y a makamuna bango ba promulguer résultat que moi na Rwanda azui Tshisekedi davai nanda kone silence ba futa kembongo na ye akosi bino kazana na résidence surveillée. Or azalaki nulle part, azalaki kolia mbongo avandi na ye. Il est kinde ngwana. To comme na 2011 2018. Bazoye ba ke bazo kosa bino ba congolais. Ole ba sabino vérité que toza bato lokuta tozo kosa ba tiki peuple a koti na kati ya jena bango. Ba élection etikali 45 jours. Ba na Genève, ba lobi ba ko bimisa candidat commun. Comment, chers amis, un pays comme Congo ba koki ko bimisa candidat unique, il y a soi-disant opposition, na ba élection etikali 45 jours. Na pays lokola Congo. Et ba Congolais ba koti na G. Ba ke na Genève. Na Genève wana service secret ya Uganda izalaki, service secret ya Kagame izalaki, ba service secret ya Kinshasa izalaki. Obe Minaku bato ba salaka lettre o Chilombo atanga ki on a retiré signature. Bato ba salaka ngo izaki Obe Minaku. Mais ba ko sabino ko Obe Minaku azaki na Kinshasa, nzoka Obe Minaku azaki na Genève. Ba filmer bango na misu na bino bomoni filmer, mais na mulili bazokutana ba service secret ya Uganda, ya Rwanda, ya Kinshasa, ba Kalef bango ne so ba na Genève pona ba désorienter bino ba Congolais. Ba kaboli de équipe côté mususu Fayulu atikali na babemba na Soriano obino bobenga ke par erreur na komba Katumbi côté mususu Chilombo kena Kamere. Or que tout ezaki lokuta. Et batika ki Soriano na ba Fayulu po Allah li sa ba Fayulu pongi. Ba Fayulu ba comprendre que non, toza na kacha unité, toujours vivre bien, to continuer, ko résister, to continuer, ko réclamer vérité, désir, ainsi de suite. Peut-être ba Rwanda ba ko ki lepso ma ba ozong si lepso. Bon, Jean-Pierre Bemba azalaki côté kuna babi que Jean-Pierre Bemba azala lokoso makasi ye place mbongo zali de place azalaka. Soki ayebi que kotona ko mbongo na ye makamuna nu setaliete parce que Jean-Pierre azapena lokoso. Mais Soriano azaki na rôle azo jouer na kati ya la mokatan batikala ki Fayulu Bemba, Mozito et Soriano. Nazo pesa ka bomba ba parenthèse pour na ya siko ko chiter pourquoi toujours préparer bino ba congolais. Et après tout un coup, bomoni Soriano a commis qu'on changer couleur. Aussi longtemps la prévenant qui bino nabi Nyokawana oyo bozo benge na komba Katumbi Soriano de son vrai nom azali moko ya ba agent ya Paul Kagame na katia ba congolais. Tiboye ko comprendre que Katumbi azaki ya binote. Sikoyo basango basali mo manœuvre ya kokosa ono il faut ba élection sala en 2023. Basali netije ya côté le mena Chilombo. Lokola pe kuna ba yebi ke basango ba lula mbongo bazalo koso makasi. Ba PCP déjà bango ya bango. Siko ba changer discours. Siko ba lingi ba kotisa bino na mental na. Donc bazo travailler bino mentalement que 2023 des solutions ezali. Chers amis, 2023 solutions ezali. Mais sonero ngwanda soki lelo akufi papa wana abimisa ki volonté tout azala ki nango. Je ne suis pas flatteur, nazaka flatteur te, naza pe fanatique te. Mais nazo sabino vérité parce que nazala ki na papa wana na yeba ki makambo nini souffrance ni violence nazaki nango. Mais sonero ngwanda aibisi bino ba réalité tout abimiseli bino même kutuna ba biloko mususu écouter vinaye pona ko yebisa bino ba congolais vérité en face bolinga na moko yekite lelo basango ba eli bino isusu idéologie ba élection bandeko première fois bokendaki deuxième fois bokei troisième fois bokei bino mo bozo monde bo sali ba élection bazui mona Tshisekedi ba cheli bino comme photo bozo mona ke soit disant de konabiso. Mais boyoki kuna teke seya abimishi carte oyo bazui bino ba congolais 542 km bino ba congolais ba botol bino mabele donc ezala maboko na bino te mais na Kinshasa ba lo belango te ngala lobaka on ça fait maintenant 1 mois et demi bato ba ko yisanga ke biso toza ko inventer ba information tout ozo bezala lokuta mais sikoyo seya bango moko na site na bango so bokot na site a seya boko mona ke non Congo est perdre 542 km. Mais Kinshasa zo le belangote. Yelo bo comprendre que Minembwe oyo mesonolongo na komaka en 2004. Na livre oyo. Na crime organisé en Afrique centrale, livre oyo. Mwana tangango ezate na page wana place ezalaka parce que ezali direct na osala mais soki mutatangi livre oyo akomona dossier ya Minembwe alobela kango na 2004, ça fait maintenant 16 ans, 17 ans pardon. Mesonolongo a komaki na livre oyo ke Barwande baroboto la biso Minembwe. Akomaka en 2004. Congolais alingi na eko tanga te. Congolais soko yoki bolumbu moko ya pasteur to ya moto moko boza na internet. Wana nde bino nyuso bokenda kotala. On dirait bozangi babitakala.
Donc akomaki yango awa alobelaki minembo lelo ndenge tozosolola awa minembo babotola biso yango na barwandais siko nde toza boye barwandais bavandaka na minembo ekomi mboka na bango siko ndenge toza boye na Ituri na Irumu na Nyakunde na centre ya komanda ekoma ya batuti babengana ba congolais tout ba chassa ba congolais ba vrai autochtone ba chasser ba na mabele na bango et remplacé par des faux congolais tout rwandais siko yo congolais oyo vandi libanda aux français aux belges aux américains aux allemands. Est-ce que je pensais un jour au cours ça la retourne à pays? Papa Oyo a ses poumonés na koyebisa bino vérité. Ndeko na bino aye vers bino na vérité, bo bengani bo chasser bo lobi kaza menteur. Lelo mesonero ngwanda za société. Et papa wana a kufi po na Congo. Et l'autre écoutez Vinaye, c'est pour vous les Congolais, pour le pays, pour ce pays, le Congo. Le long, mais ce n'est pas un sauté. Biso quand même tozali. Tolobi qui to lâché prise. Est-ce que Congolais nous se place à Vandi na kati na ye? Ezo lobela nini? Mboka lelo baboto biso ngo. Félix Azawana kaka pona akosa. Aïla Gibino gratuité, il y a enseignement. Ils ont l'okuta. Tout Félix Azolo ils ont l'okuta. L'élo Félix a tué pays na chaos, a foncé pays dans le noir. Congo Penza est commis na chaos moko total sur tous les plans. Biso ba Congolais siko to sande. Yango no moni tozo senga na bandeko lokola missionnaire ngonda ze susute congolais nyonso koma na kanda izaka kapona missionnaire ngonda te ndenga kufi me botala sikoyo situation o eza sur le terrain na mboka lokola Kinshasa ndeko moko azakuna abenginga bio dona vandi na Gombe me azo filmer na benginga pel video nazo mona ba pusu poussière bazo lekana ba bidon ma ya 25 litres bazo teka mai na Gombe pour bato basukola na Gombe, je dis bien na Gombe place oyo ba komi ko teka mai na Gombe et bongo na Bandal na Kasavubu na Kitambo ainsi de suite ezandengeni kaka po ba réhabiliter régie des eaux ezo senga 5 millions de dollars SNEL ezo senga 5 millions de dollars mais problème oyo bango bazo bimisa mbongo ebele bomoni awana na site moko to publié qui bino wana 2 mois na présidence na bango balé 29 millions de dollars na 2 mois 29 millions de dollars oyo bango bazolia mais botala situation na kati mboka na botala peuple ninga zo souffrir balubo bozo ko finga ngabo finga ngako na ningi bozala wana bo répondre bango te bo tika balubo ba tribaliso bazo finga wana ba finga ba vanda na bo yokane na zoloba Kimulu bezo salo zo défendre Chilombo za na rien. Botika bango bo répondre bato bazo ko fina yebi bango botika bango ba finga ba demulu ba tribaliste na botika ba vanda nga na zo yibisa sekonde bango. Lelo mboka ekomi na chaos total. Il faut Congolais nyo sur place à Zaïfa tomboka. To fanda ki na kati ya Kinshasa to yebi ndenge ni mboka na sezala ki to banda mona même voisin. Soka salaire azuka ka clôture na ye ya lopango na ye ameki ko devia ngo kaka mokejo ka mo ba centimètre ya mabele mosusu ya ba voisin bon ndo mona teke bato bazo bunda na Kinshasa boyebi yango des familles zo bunda pourquoi parce que yo kotisi clôture na ona mabele na biso mais lelo na Congo ba botoli bino 552 km donc Paris Cologne Paris Strasbourg Paris Lyon ba botoli yango na Kagame. Siko pourquoi boko kotomboka te? Pourquoi bozo kokoma na kanda te? Soki ba loka ba bazana Kinshasa ba melisa bango biloko mabe ba envuta bango do bazana envoûtement moko plus ba kinois. Et bongo bino bato vandi le banda Congo. Envoûtement na peko joie autorité et pas na bino. Yango tozo senga na ba congolais tout telema. Mais sonorongo ndaza na bisote.
atikeli biso ba bouquin ba mémoire na yango akomi biloko ebele à part biloko akomi oyo mais biso ba petit na ye ba proche collaborateur na ye apesi biso pe ba vérité belé ba secret belé o banda ko koyisa ba congolais te toza nango toko lâcher prise te toko mener combat oyo ti na suka congolais nyonso place azali à comprendre que ma belé ba négocier nango te Congo ezali propriétaire privé à famille Tshisekedi te ni à balubo ba tribaliste Congo ezali ba congolais nyonso toujours bundela mabele oyo ba génération future iko profiter nango bana ya bana na biso bazana besoin ya Congo bazana besoin te que famille Tshisekedi avandi na ba bolole ba lubo ba tribaliste bazo continuer ko loba buso ba bando distraire bato là non yango moni toujours singa na moto nyonso azala déjà préparé mentalement ceux qui ba botoli mboka bayaka ko bondela moto abotoli mboka te soki ba botolio mabele bayaka ko yebisa muto occupé mabele noté que même biso na ba élection pour tout changer pour système changer jamais boti ko mona mikolo na Kinshasa milice ya Paul Kagame chef d'état-major ya milice ya Kagame azaki na Kinshasa kutana na François Beya balobini que il faut basala ba opération moko na est baya ko luka ba FDLR donc cela veut dire ba interamo na iza ba utu o bazalaka na armée ya Abiyarimana. Depuis 1994, 94, ti lelo batona bakota na Congo, Kagame lukaka bango 600 ko luka bango te. Siko Laurent Désiré Kabila azwaka batu wana po ba aider biso contre le Rwanda. Kanambe tango aye abengani bango akomi ko chasser bango akomo boma bango. Siko yo Chilombo aye. Soit disant mona mboka. Pourquoi azo pesa ordre na armée rwandais et kota na Congo et ya ko luka batu na Congo. Yango no moni Félix aza bon profil te pour Namboka wana ayi ko s'enrichir na février o itiko leka Denis Nyakeo moi sinaye amemaki 320 millions de dollars akeneng nango en espèce na jet privé akende otika na banque moko na Dubaï toujours trace wana pourquoi parce que ba banquier wana saoudien bazawana yeza na réseau moko ya ba congolais bazaka na bango batuni bango babi mais yo zaka congolais oui mais oyo azana ni oh non aza soit disant première dame na biso mais moi je asali déjà des rotations ya kwa tika ba mbongo awa c'est que na Congo kuna bozana ba pauvreté comment mutazoye na mbongo ya boye na passeport diplomatique aye na jet privé bazwi mbongo bazo memango ba ki déposer na ba banque et bongo peuple wana azo profiter nani na décembre batika ki 350 millions de dollars. Na février, tu kotika 320 millions de dollars. Moi, si à Chilombo Denis Nyakio. Yango no moni, tozo singa na ba Congolais, to bunde la mboka. To bunde la mboka. Na komi na ko chité, ezaki problème kaka ya cotisation ya papa na sono Rwanda. Pour la Suisse, nazo répété na bandeko baza na Suisse, o ba koti sikoyo. Mamona qui était en banda qui direct oyo moto tout est chargé kuna a récolté bambongo nyos tout na Suisse maman na biso veni kakelani yo moto tout est batu nyos bazana Italie bato bazana Suisse so bani ba contribuer na makambo ya matanga o tozana ngo ya papa na biso ba contacter maman na biso veni kakelani donc numéro na ye ezali 0041 77 96 37 739 wana bozomba la moko maman na biso veni kakelani pona bandeko o bazana France o bazana Espagne soki pona participation na bango ya cotisation ya likambo ekoyeli biso ba contacter maman Mongala numéro maman Mongala ezali 0033 76 66 68 589 donc wana soki bobengi bango bozo maman Mongala donc bato bazo komela biso na inbox na page na biso CCDP info inbox tozo zongo les sociétés parce que page na biso ezaki signalé tozo zo ba inbox parce que photo mais quand même modifier yango bato oyo bazana besoin ya ko contacter numéro na biso ya CCDP directement boyebi yango numéro nezo sala ezapé na WhatsApp donc tozo senga vraiment participation ya bande konyo so toza na bango
parce que vie azalaki sous na kati ya institution te depuis 87 depuis 97 asala te banda babima na kati ya pouvoir wana asala te azaki na ressource mon côté lelo azali sous na biso te manière o biso tokoki ko honorer mémoire na ye na ba œuvre nyonso oyo asali na ba effort nyonso oyo asali na ba vérité oyo ayebisaki ba congolais malheureusement boyo comprendre on a retard les fils que to contribuer pona liwa ya papa na biso ne Rwanda donc pona bandeko bazotuna pona ba livre je pense que opération ba livre et robanda soki enterrement na isalami parce que ndenge toyokana bandeko nyonso tokoki koteka ba bouquet na été au moment nous akundamité donc soki enterrement na isalami nde équipe moko kozala wana pona bato bazana besoin ya ba livre oyo bazo luka yango ils ont équipe moko tokocha wana pona était quand même ba livre oyo bon pona bandeko oyo bazana Londres numéro ya bandeko à Londres tozana ngone sikoyo te mais muto azana Londres oningi a contribué a kendo tala na mir na biso ya Facebook to na page na biso CCDP to na site Apareco même na page na biso CCDP to tie ba donner moko ya Apareco wana compte bancaire moko Apareco apesa ki ezali to tie système moko kanyoto moko na mir na biso ya page na biso CCDP info soki boke kuna boromona yango soko tie na Apareco il y a pas de problème soko tie na kanyoto ya CCDP il y a pas de problème donc na yeko lobela ngaka parce que kanyoto na depuis lobi to check yango tisiko esali ka 1500 €. Donc na ba congolais nyonso otozali et belé partout dans le monde ils a quand même soni comme on a que papa na kufa ki dimanche le sali une semaine mais to bandi quand même opération on a le za deuxième jour to za kana 1500 €. Yango no monto lobeli yango bato ba contacter na Suisse maman Véro Kellen azali bato yo ba ko contacter na France maman na mongala na pesi ba numéro na bango azali donc tozela kaka ndenge ni tokopesa bino sikoyo ba information wapi place ba kokunda papa na biso no Rwanda et place ni tokokutana na ba condition tozala ngo actuellement pour na ba pandémie eza moi pas si pour na kolakisa ba tout place tokokutana mais enterrement na quand même ba tunyo surtout toko informer bino parce que siko tozana no na ba démarche neno place ni via kokunda mo pour na bato bazotuna ke bembe avie il paraît que bayoki ke bazolinga ba rapatrier na Congo non vie yé moko tanga zala ki vivant avant de koyesa que non mokolonga na kozali susté ba kundanga na Congo te aussi longtemps que non mabele wana ezongi na maboko na bisoté et prévané même ebembe ya Mobutu via bande kolinga même pas bazongi sa na Congo yango nozo mona sikoyo ba démarche ezo salama soki vie akundama na France te peut-être akokundama na Maroc donc ils en a deux pays wana nde toujours luka place nene oyo bakolalisa nzoto ya vie provisoirement en attendant mboka na biso ezongo na maboko na biso mais pour na piste ya Kinshasa eza penza favorable était pour na biso et pour na même pas bisoté mais yemo comme wei abandé ko luba yango ke okawo akufi bazongisa nzoto na été na mabele soki nenu to sikoli mboka na bisoté. Oh oui ndeko wile lokasa oui donc moto ya zali na Suisse ezali mama Véro ye mutaza kuna donc mama na biso Venika Kelani yende to cheye pona cotisation ezo sala makota Suisse bandeko nyonso baza na Suisse o bazo koka ko tchana kanyote te na internet na Facebook te o pe bazo ko sala virement banque par banque te ba meka ko kutana mama Véro ba contacter numéro na ina peshi yango pona mama Véro ye mututo che mama na biso Venika Kelani na Suisse ye mutazali chargé ya biloko na donc ya ko joa mbongo eza na kuna bo pona batu ya France à partir ya kanyote na biso auto na Facebook ou soit bo contacter biso inbox na biso soit bo bengi na numéro ya maman Mongala donc maman Mongala numéro nezali 00 donc 07 66 66 85 89 donc voilà bo benga maman Mongala bo joyer ou soit bo komelinga na inbox na Facebook ngashiko na ko orienter bino place ni oyo boko pesa mbongo wala donc pour l'instant toza toujours na matanga mais kozala na matanga te ke lobi te ke to bundela mboka te to continuer toujours ko bundela mboka parce que yemo comme sonore ngwanda chaque fois bande ko bungisa même bande ko ne ya famille biologique na ye abande toujours ko continuer etumba donc tozo senga na bande ko nyostu to perdre moko oyo asalaki keto yeba makambo yo moko oyo a dénoncé occupation par rapport ya ba congolais mingi o ba boya ki ko lobela yango a sacrifier vie na ye pour na ko dénoncer makambo oyo a boya ki corruption
Baïla mesonero ngwanda chèque, baïbisie babi yo moko cha montant. Mais kolobela sous ba congolais makambo te. Aboyaki. Ba proposer ba makambo tout ayibisaki bango abinyet. Papa wana a passé na ba moment moko difficile. Oyo biso moko toyebi. A passé na ba moment moko difficile. Papa wana bandai ko zala part abandai ko déplacer air nyos tout pour la sécurité na. Bon, le quoi no ba kundi était moi to kota na ba détail ya makambo belé ezate mais vie a kufi pour na Congo. Donc a payé prix à vie nae pour na mboka wana. Kaka po aboya ki ko négocier, aboya ki mbongo, aboyi proposition ya ba poste, aboyi tout o ba bandai ki ko proposer ye et ba tchaki na insécurité moko même na mindele. Pour cause yebisa ba congolais makambo yo, ba congolais ba ki parla bango te okufa pona ba wana bato bazo yebisa ye bato aposo pembe babi aujourd'hui yebisa peuple azo yo kanote tande bazo finga otika na yo zwa na enveloppe mais ba ka otika te ti na niveau vieux de loi ça na bisoté pona ko honorer mémoire na ye et vous allez bien quand même to cotiser pona mémoire ya leader na biso et vous allez malamu mingi bato bazo finga wana botika bango ba finga ba yeko yoka makambo nazo yebisa bango za bien ba continuer ko finga mais biso to ko lâcher prise te yango no moni mais d'accord ndeko kito bon total no ba démarche ndenge zo kende au cas où que kotika la kuna y a pas de problème au cas où que koyawa y a pas de problème mais Congo nde piste ya Congo wana déjà to inscrire on na kacha masolo na biso ezate donc basuki wana pona bandeko tozozela kaka geste ya ba congolais et vous amala momingi yango ndi tozozela geste pona toye bande ni tokosala toko communiquer bino ba information nyos tout ezapi na bandeko oyo ba pesaki ba place bandako na bango ba pesaki yango mais na ba condition actuelle moyen ya ko se réunir ezate donc toujours sur la kaka na misika mais bon famille quand même y avait toujours kutana bango toujours y bandé ni makambo zo kende parce que chaque fois si y a un problème toujours ko informer bino donc pour na sikoyo place nenu ya ko kumdavier définitif nenu yebanité donc c'est ça qui yango ndomoni toko yebandé ni toko sala soki bomoni mutu moko azofinga bo répondre bango te botika bazoya ko finga te bazoya ko yoka nde vérité na zoloba parce que yo zoya ko finga zoloba que non ba kotiser pour na ngwanda te Tshisekedi azatanga kufaki bino bato IDPS bochaki cagnotte na internet mo sino take famille Tshisekedi ba pesa bango $800 kilombo ba pesa ka $800 na kanambete ba wele ngo na famille ba yeko to na Belgique bino bo cotiser pour na matanga Tshisekedi e bongo impero mo Tshisekedi asenga ba congolais kenda $400,000 €400,000 kenda tango bino bato IDPS pena bozoya ko finga boka soni te parce que muto zo finga na ebio yo ba ndeko bateke mboka na za occupé lelo ko mo boyo occupation po chilomba komi wana yo moko vanda na poto za na vini yango nous mona ke soki ba Rwandais lelo ba bombani na sima ba luba cela veut dire c'est qu'il y a un problème ba sauter bikolo ebele ti ba ye kaka kolata komba baluba c'est ça qui nazo yebisa bande kominga baluba bikambo to za nango za problème attribité boko tanaje ba Rwandais te parce que neti elongi ya tuti moko to chena mirwana mais mutu wana za na kombo nini communiquer zadi est-ce que kasa na ningo azala Tibo yo muto zo ya kofinga ngai na yebi yo. Otrena kanu na dadi no reza kutu mpiake. Mais ozo comprendre te ozo soutenir muto yo, azo sala kutu ye même po na yote, même po na famille. Jango no zo mona to continue ko bundela mboka. Yo tango zo ya kofinga ngai ngai kutu. Yo tango zo finga wana zo koma bozo koma na yo nazo yebisa. Tilo mbota ba nomeye bana ba Rwanda. Ngakuta sala pele pa nga 3 fois. 3 fois. Malgré ce qui a empoisonné la boyaki. Mais yo muto zo kote là, yo déjà benga yo. Atindelo déjà bato. Ozomo na te ko za pamba. Yo zo ya ko finga ngai na makambo nga na zoloba yo mulubu atribaliste. Mais ye mwana Tshisekedi depuis ba nommé na ba Rwandais. Atinda 3 délégations différentes. Boye Saudon ayato sala nai. Na yiseki na bignette. Jamais na koki ko accepter offre oyo mboke te kami na bapaya. Yo mulubu a tribaliste ozo soutenir Chilombo ozo ya kofinga. Est-ce que Chilombo yeba tayo? Mobini ya zoba kofuta makana bozoba. Donc en ce qui wana pour l'instant
bandeko cagnotte eza wana bo contribuer pour na matanga ya papa na biso et ko sala malamu mingi parce que vie a se sacrifier trop pour na makambo yo vie abandai ko vivre na clandestinité babilo musu moyena lo bango kutu ezate ezana mawa vie babandai ko luka partout pour na ko éliminer physiquement le lois sous na bisoté des fils que gestes on a ceux qui tout ça lango et aux malamu donc batoyo ba contacter maman Venika na numéro na PC ou ba contacter maman Mongala et aux appels malamu o ya kokocha na cagnotte te boko komela biso même na ba inbox excuse-moi so boko mi inbox ngai na ibinde na ko orienter place ni ko pesa mutu nini oyo okopesa contribution na yo bato bazo komela biso na page na biso CCDP info kuna boko mali souté parce que toujours inbox sous-souté parce que ba signala ki na ni page na biso inbox ato komi yango toujours yango les sous-souté donc la ligne bino mingi toujours na matanga mais toujours continuer toujours et tumba na biso to perdre leader na biso mais to perdre combat na biso te to perdre pe Congo te mais son ngwanda lelo za sous na biso te mais atikeli biso biloko o to ko bosana sous-souté atikeli biso même asali atie biloko belé mémoire na etikali awa na nzela makomi na nzela ya ba excusez dans la ba cassette de l'autre à côté na ba YouTube ba message n'est à partout je pense donc ce qui to kundi déjà papa la biso nako sala oyo mais oyo côté kamate aux alango gratuit nako luka moyeni nako sala yango moko nako pesa ngo batu eza ba premier message ya vie ezaki na 2005 eza ba premier message na ye nako luka mutu moko oyo azali asepeli ke to pesa yango batu même ya ofele oya kolinga akokomela ngai tokosame après matanga après enterrement donc tokoki kozwa yango to reproduire yango sisepele to pesi ka bato eza souvenir parce que to monaki bilamba ya ba général de Gaulle bilamba ba François Mitterrand etika na ba musée ye azali mutu oyo biso ba congolais to zalelo na connaissance ya makambo pona ye ba CD na ye mosusu o biso tourné au sala na 2007 2006 je pense voilà parce que oyo zalaki na 2005 2006 ngam na ndoki ko tsona Brazzaville donc ngam na tikala nango tikala ka moko oyo nyonso esila o nde tikala donc oyo zali qui appelle l'unité de tous les Congolais pour libérer la DRC du deuxième tour des scrutins donc oyo zali qui élection ya 2000 donc deuxième tour ya Kanambe na Jean-Pierre Bemba yango via salara message ils a divisé bomoni yango ezali ka pona préparer batu ngape ka nem nando ko pesa ngo batu bon c'est lui on a congolais bando lingane musique ando linga makamba Congo te pas de problème bon na oyo pe ezali pe ka pendant les élections au pe na mémoire na Brazzaville yango yo likambo ya mabele Congo dia totila de yango yo mboka eza na posa na yo ndeko do ba message ya vie eza na kati comme azali sous na bisoté eza quand même ba souvenir on a gardaki na komeka ko sala yango bandeko baza ba volontaire o ba kolinga to sala yango to bandi ko pesa quand même batu ou soit to garder yango un jour tant to sala ba musée na mboka to tchako na kati ba musée na biso bon à part ba livre bo je la ka enterrement na ye ndé to ko solo quand même na famille biologique parce que déjà toujours solo là pour na ba livre je pense que après enterrement ndé to vendre dans la famille to bandeni to ko sala poto zongela bino. Merci pour l'instant à ceux qui wana to cotiser pour na liwa ya papa na biso et kozala malamu mingi ne fils que quelque chose oyo kocha et kozala malamu mingi parce que papa wana asali ya mingi na etumba na biso oyo alobi ya ebele oyo biso nyonso toyebi malgré ndamba ba congolais bando comprendre vérité oyo azoloba mais majorité ba congolais ba comprendre ki tant papa akufi tout le monde sikoyo mission yoko ya ba ekai est tombé vie eza na ngonde ngwana azé sous na biso te mais ne fils que to honorer mémoire na ye. Merci beaucoup pour na bandeko ya Suisse maman Venika kela ni azali pour na bandeko ba contribuer na France bon contacter maman Mongala na pesa ki ba numéro na bango na je répéter avant na kata numéro ya Suisse ya maman Venika ezali 0041 77 96 37 739 wana okozwa maman Venika donc 0041 77 96 37
739 Maman Venika Kelani. Pour Maman Mongala, Ezali 0033 76 66 68 589. Soko bengi ba maman na biso wana okozwa bango mbala moko opesi participation na opona day. Merci beaucoup. À la prochaine. Ciao ciao. Bandeko botika koswana na batu oyo ya IDPS. Botika koswanisa bango. Soko moni moto moko azofinga nga botika bafinga. Nazomona ndenge bazokoma. Botika bafinga. Botika bafinga. L'essentiel que vérité ils ont rattrapé tout Congolais. Soki bazofinga nga bo répondaka bango te. Ngai moko bafinga nga so bakutana nga nzela baza na place à reprocher nga te. Botika bango bafinga. Bazo yoka nde maloba langa ezo sepelisa bango nde bazofinga. Réaction ya kofinga ezali maloba langa eza bien. Botika bango bafinga. Ok. Soki kusi ekundenge bokomi bo s'occuper na bataliba na ba milovoro. Bo s'occuper na bango. Ok. Je ne saurais me taire, car qui jouit du fruit de mes lèvres qui exalte ta grandeur et confesse ta sémence.